tokomi na komba sika komba ya ba ya bokilo na ba bokilo mibale fali asombi montre akomi kolakisa ino sipi asombi mutu kalakisi bokilo mibale sika ba bokilo komba na biso komba na bango mibale biso tokoloba nini mungala azui mungala mwana mungala azui tokoloba susu nini asombi me atukana mukuse na mukuse sele waza na montre wana deja osomba kyango kombie eske za location te ya ba okeko zwango kozongisa après semaine moko po neti ba bentli wana osala kana ba location ozongisa kana yo sika sele waza na ngo spiritas erichota na ba za la kapena montre wana deja ba vie ko fiolo mide ba montre ya jama ba za la kana ngo ba uvientsone ba jibe mpiana ba za kana ngo sika yo ozika ka lelo olakisi na television na age na yo penda one za biloka bato ba 20 ba 24 ba Bramsito, ba Damso, ba Nino, ba Inos bi bangonde ba kosala ba delire wana na internet. Eza suna nivo na yote. Oza papa bana mikolo deja. Wana soko sombi. Pesa kasata mwana no asala delire wana me yo lisusu te. Esopio makasi. Ozo seka, osepeli me esopio makasi. Nga pena na regrete. So na zaki pena wario nde na se dekonekte. Po ustali buzoba. Oma, o, o baby CJ. Osopi carte, osopi boule. Fali pou. Er na lobaka musique na biso ezako sila valeur ezapo na ba délire ya boye. Papa mobimaneti fali poupa, ala kisaka montre. Poasombi montre. O mwana mungala soki azui. Mwana mungala soki azui. Bato amelaka maite. Mwana mungala azui. Inos bi mwana muke asombi mutu kanae. Aeko la kisa na televizio. Papa mobimba neti fali pe abimi, abimi si mwa montre eko bimisa. Tamu supe, atuka mwana mungala koze, mwana, atuka fali pupo ozoyo kisabatu soni, ozoyo kisabatu soni. Na aje na yo, makambo zako sale simba kate. Kombe defoti olutikala loba loba katuju, kombe defoti kala koloba ete makambo ya ba bien, eza makambo kola kisana telete, oyaka kolobela na yo miziki. Lelo komi ko se contredire, o komi na ba contradiction ebele, ezalaka tamukete basalaka boete basalaka bongote. Mwana aje na yo ola ki se ba tu montre, ba montre wana eza ebele, ezana ba musicien ebele baza wana, bazana posa ko la ki se ba montre wana te, bazana bango baza ebele. Montre ango diamant ba montre ebele za kana diamant, tamu sita ba piece mi baleka ka ya diamant, meza diamant. Ba inos bi ba kozanga ba montre ya diamante, ba vien tsone, ba kofiolo mide, ba Felix Wazekwa. Ba montre wana bazana ngo, me eza biloka kolakisa na televizyon te, eza wana eza bases. Ere bo finga kafere ke azamu tu ya diamba biloka bwe, sika fali azamu tu ya nini. Azamu tu ya nini na biloka ya bwe, fali azamu tu ya nini. Yepi azoko ta biloko wango kasi. Ah, nga nakopona kasi, nakopona nanga mutu ya diamba, soki bo ende pena nakopona nanga mutu ya diamba. Po na, sa ne fait pas ezako pesa oneri na yote ezako pesa oneri na yo atamu kete na ebite soki koseye na yo nini ya biro atinda kiosa la biloko ya boepo en tout cas esopio makasi yango na zako lo baba biro ya fali ezaya kobeba biro ya fali eza bien te eza pena na mubulu makasi po mutu mukolo ake ne kosala biloko ya boe at delire zalaka omone ti delire ya inosbi asomi mutu ka delire ba delire yango wana. Erozola kisa ozana Bentley oyo luwaka ya ba location na niveau ya Paris wande ba delire. Ba delire wana falire ozana Bentley oyo luwe na niveau ya France zola kisa wana delire. Ino sibi koto ya sombi na eko somba mutu ke oti poto penda po corvette za mutu ka ya ba France me basala kangona nini na Amerika. Zzz, ekiti. Delire yango wana. Me ozo ya tina niveau ya ba montre, montre ya diamant. Ba tobele wazana montre ya diamant na oya za mizisete azana montre ya diamant. Montre ya diamant ko zongo pe na $400, $500. Ezo depa na quantité. Quantité na qualité ya diamant za kotia na kati. Eza diamant, eza na ba diamant noir, diamant blanc, diamant nini babilo kwa bo. Yango zo ko lakisa. Sika osombe ati yango kombie o ba musicien na bazana ngote. Osombe yango kombie oyo vie kofiolo midia zana azangi. Osombe yango kombie oyo sele oskram azangi. C'est le scram azana montre ya jama depuis kala. Montre ya jama c'est le scram azakanango. Ba spiritas maître Goga eritio atanabe go, diamant depuis maison mère azakana montre ya diamant. Mais yango ndo finos bi asomi mutuka.
Yope ola kisiwe montre ya jama. Atukae. Ozala mongala pasi. Soi mongala zui. Mongala soki ya zui. Onga ye. Kongole. Kongole. Botama kongole oyo kelingi. Yango falisika. Akomi ko sakana nasem. Na bokilo na ye. Bangomi bale basombi. Na internet eske komi bangomi bale. Biso toko loba nini. Na ape mongala te. Na oloba nini. Fali pou pasombi montre. Bokilo na ye inosbi asombi mutu ka corvette. Biso toko loba nini. Ya biso nini na kati bandeko. Aha. O to loba te. Biloko abo ena loba te. Nga na ko loba na ngayi. Paske pona nga na aja fali. Eza biloko batu oba zako sale. Eza biloko neti ba. Batu ya ba V4. Soto kutu 30 eza deja mingi. Ba V4 wana ba Nino. Ba Damso. Ba inosbi. Ba Bramsito, ba ngonde ba kosala makambuana, ba Gaz Fabilis, ba Nino Rebo, ba ngonde ba kosala makambuana, faleza yote. Makambuana eza kosopa yo, esopi yo makasi. Oza umona neto, oza sepesano ba fane na yo, ba zako sepela. Telemake bangope ba yumare moko boye, ba yumare baby makambute. Montre wana, nani, feria zanango. Erichata nabe azana ango, fe inani inosbi azana ango, bokilona azana ango, doke, eloko wana eza eloko akobangi sa mutute, eza ekobangi sa mutute po, eza epa batu nyoso. Inosabi misi korvete na e, 2020, korvete. Yobi misi ya nenini. Yeba lokasyo kaka na nivoya frasi, mezo ya kula kisapeshe, montre, tamu supe olue ango, zidaba montre moko olue, apre keke moko zongi sana yo, izalaka uzana poto bazwa kabilo kwana na okozango pe a credit ozongisi nayo allocation ozongisi nayo ah ba loka boiza pe na bete za ko sopa yo fali zalama na mubali zalama na mubali zala esprit biloko wana ba heritier ba somba ngoka la ba montre wana zala esprit